Nzambe na likolo ayebi mukuna te. Nzambe na likolo ayebi mukuna te. Nzambe na likolo ayebi mukuna te. Nzambe na likolo ayebi mukuna. Ayi mukuna les sorciers mukuna nchor. Mukuna Kadia Pemba mukuna nchor. Mukuna assassin mukuna nchor. Mukuna terroriste mukuna nchor. Nzambe na likolo ayebi mukuna te. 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 Ayi mukuna les sorciers mukuna nchor. Mukuna Kadia Pemba mukuna nchor. Mukuna assassin mukuna nchor. Mukuna terroriste mukuna nchor. Bien-aimé dans le Seigneur, oh Nzambe ya pambolondo kozuli bakuya kunanda ndekuna yo. Bien-aimé mboke ezali ya kobeba. Bien-aimé mboke ezali ya kobeba. Un jour bokoloba ete tozalaki na raison. Un jour bokoloba ete Nzambe atindaki biso réellement. Un jour bien-aimé boko témoigner grandeur ensemble na makambo oyo biso toyebisaka bino. Bien-aimé boza komona, bien-aimé makambo eza koleka, mais lokola boza bafana kuiti, lokola pe mingi baza ba sorcier, baza kokotela baninga na bango ba sorcier. Ayi mukuna o les sorciers mukuna nchor. Mukuna Kadia Pemba mukuna nchor. Mukuna assassin mukuna nchor. Mukuna ye terroriste mukuna nchor. Mukuna assassin mukuna terroriste mukuna Kadia Pemba. Bien-aimé dans le Seigneur, mukuna nchor. Mukuna assassin. Bien-aimé dans le Seigneur, boyoki makambo izole kana kolioyo. Bien-aimé, la parole de Dieu déclare: rachetez les temps, car les jours sont mauvais. Ah, bien-aimé, aux adresse y a bien. Aux alina adresse y a bien. Nous ne prêchons pas les Écritures, bien-aimé, mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Scandale pour les païens. Batombo kakatombo kakabiso po bango balingi ba kosa ko bebino bazwaka ba mbongo na bino ba détruire ba foyer na bino ba détruire bana na bino ba bima même na basi na bino pe basi ba bima même na mibali na bino po bazara pe ba homosexuel bazali ba ouvrier ya Satan ta tindi bango po ba détruire bana na nzambe. Et si epai politique et coincé bino epai ba milisia mokili ba coincé bino bokimi siko la soi-disant bonzambe mais bosaka na maboko na bango po batindi ba ouvrier trompeur pour ba détruire yango nzambe. Bien-aimé, ce qui a se révélé vraiment na yo, bien-aimé, aux huit Saint-Esprit, au comprendre ndenge mokilo système ya mokilo, système pyramidal, système babylonien, bien-aimé, pour kabwana na bango. Bien-aimé, na moni na bondela. Yoka no tempa pati ndi biso pour partager. Yoka affaire Pascal Mukuna, combattant longwa na sentiment. Bien-aimé na bandeli. Yoka tem affaire Pascal Mukuna, combattant longwa na sentiment. Parce que ba combattant bozo kanisa Mukuna zana bino azana bino te. Bien-aimé, na loba ki yango bandakala ton na moni ki Mukuna za ko dénoncer na loba ki Mukuna aza infiltré. Bien-aimé, ba moni Mukuna lokolo yoza muluba kende ba kote kuna kende ko jouer rôle nzokande ye mutaye ko panza ba combattant bolongo la sentiment. Bien-aimé, nga eza te so na moni akomi ko dénoncer ka ba pasteur directement comme ndeko na biso. Jamais. Denis Lesi a dénoncé asa ndeko na biso te. A dénoncé ya lokuta po ayebi makambo salaka. Na se bino ke Roger Baka salaka ya biso te. Mais a dénoncé pe. Mais otala ka misala na ye eza ya biso te. Mais tellement que parmi nous il y a des aveugles. Soka yugi kaka muto dénoncer ndeko na biso. Bino pe ba combattre soka mutu moko ba dénoncer kutugwa ndeko na biso. Nsoka nde bien-aimé,
musicien moko lobaki pona ko kangali pungu il faut ko tia soi ba combattant bo sala keba et si ba tinda déjà ba poison na poto awa pona ko boma ba combattant moko soki ka bomoni mutu moko boye boko bien aimé tanga ye pembe na yo ko boma yo. Attention, bien aimé la moni na bonde la mbote to passo la makomi ndeko nanga na kombo na Yesu Kristo. Nzambe na bomoi papa. Merci. Au télémisi biso papa pour être to bele la bano ya yo. Bano ya yo ba longwa na maboko ba faux politiciens. Bano ya yo ba longwa na maboko ya ba faux pasteur. Bano ya yo ba longwa na maboko ya ba faux chantre. Bano ya yo ba longwa na maboko ba musicien mokili. Pour être papa ba benga ba prince des mondes des ténèbres. Ba sangani pona ko détruire bana na nzambe. Pona ko mema bana na nzambe na distraction. Pour te bana nzambe papa. Ceux qui ba kufi ba mona nkembo na yote. Ba kutana na yote. Yo papa so tinda biso papa. To bisa bandeko ya biso ba bimakati na bango. Ba yeba kulanda kaka yo parce que tu es le seul maître. Tu es le roi des rois, le roi des gloires, le leader des leaders, le maître de maîtres. C'est toi, Seigneur, tu as porté un corps, tu t'es donné à la croix pour que nous soyons sauvés. Nena koza place dans na bomo na biso, mutute papa. Yango grâce au sala na biso, sans pe na bande ko na biso bakangami na batuana. Soko sali grâce te papa, toko suka na sia mokilo papa, ba ko kutana na yote. Yango zo tinda biso, to beta son de la trompette, bande ko ba sortir du milieu d'eux. Papa, message allélo et kambola bana na yo. Que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Nzambe na likolo yebi mokuna te. Nzambe na likolo yebi mokuna te. Aïe mokuna le sorcier mokuna nchor. Mokuna kadiampemba mokuna nchor. Mokuna assassin mokuna nchor. Mokuna terroriste mokuna nchor. Bien-aimé basabanchor. Bien-aimé basabanchor. Bien-aimé na landi histoire moko no ki passe. Histoire na yoka ngo déjà bandakala. Bien-aimé na yoka yango déjà kala. Eza na mutu moko kaka benga ngai. Bien-aimé pona ko yebisa ngai ke mukuna aboma mutu na ye collaborateur na ye. Bien-aimé il y a longtemps déjà. Ndeko moko benga kanga po yebisa ngai de frère Loba Likambo. Mukuna aboma ka penda collaborateur na ye. Parce que collaborateur wana akomaki ko telemela misala ya mukuna. Akomaki moko ko matana sherboy azo te ya makambo mukuna oyo mukuna sala na mabe. Alors mukuna komaki ko telemela ye parce que mukuna lingi ba landa kaka lokuta na epe buzoba na eba no détruire peuple. Yango ba bomaka collaborateur wana. Le lobo yoki mwasi ya collaborateur ango mukuna pel abimana mwasi ango et puis abimana mwana ya collaborateur wana. Moi je wana tunier mais batu baloba yo toboma mobali na ngai. Comment yo lelo linga ngai? Bien mes réponses mukuna ezalaki mobali no si akufa. Bien mes mukuna atambola kana munduki. Bien mes bazali basali ya nzambe te. Bien mes na yebisaki bino na Congo mosali ya nzambe moko te azali o batu boyebi minene wana. Basala nzambe bazana kimia. Mosala nzambe na nouvelle alliance. Eza mutu nyonso ya mbi Yesu na bomo na ye. Mais mutu nyonso ezalaza papa na yo, ezalaza mama na yo, ezalaza yaya na yo, ezalaza noko na yo, ezalaza membre moko famille to camarade na yo. Atonga église bâtiment, bien mais yeba ngoke, il n'est pas de Dieu. Parce que tout ce qui était dans la Sainte Alliance, le temple, la dîme, biloko nyonso wana, l'agneau, c'était l'ombre de Jésus-Christ. Bien dans la nouvelle alliance, mon côté ayo karaboui, au commandé disciple, et non au commandé membre dans une église bâtiment, au baloko pesa babiloko moko physique. Nous sommes dans la nouvelle alliance. Tout est spirituel. Mais mon temps à verser dans le Bosso, dans 2 Corinthiens chapitre 11, 2 Corinthiens chapitre 11, dans lequel on a verset 11. 2 Corinthiens chapitre 11 plutôt, dans lequel on a verset 13. Comment va verser? Je lis au nom de Jésus-Christ. Bien aimé Yoka. Ces hommes-là sont des faux apôtres. Voilà. Des ouvriers trompeurs, déguisés en apôtres de Christ. Alléluia. Et cela n'est pas étonnant, puisque Satan lui-même se déguise en ange de lumière. Yoga verset 15. Il n'est donc pas étrange
que ces ministres aussi se déguisent en ministres de justice. Leur fin sera selon leurs œuvres. Leur fin sera selon leurs œuvres. Bien-aimés dans le Seigneur. Bien-aimés, dans le va combattre après. Dans le mukuna. Bien-aimés, ngai na frère nanga tangi. Na Bruxelles awa tokenda epa ya nièce ya mukuna. Histoire vraie. Azakana nièce de moko awa na Bruxelles. Mais na kotanga kombo na ite. Tokenda ka benga ka biso azaki na besoin ya prière. Bien-aimé sœur wana a se confia na biso. Bien-aimé yoka likambo ya bisa biso. Aloba mukuna aza ndumba ya basi. Mukuna abimaka na ba copine na ye ba copine ya fille wana. Aloba na biso mukuna même moi si na boya ki wana ezaki makambo lukuta. Aloba na biso mukuna aza mutu ya bakisi. Amondaka mukuna na ba livre moko bizarre. Mais eloko na kamwe to makambo mukune bini na moni olanda ngai sœur na ngai. Je n'ai rien contre toi, mais j'étais étonné na monio a publié photo mukuna na ye a commis je suis mukuna. Na kamwe makambo yo yebisa biso pona noko na yo soi-disant. Na mwaso ya zwa ya sika makambo yo sala mwasi. Bien-aimé, sero na yebisa biso boy na koloba pona za mosena nzambe mutu na nzambe a solola. Eza pona ko libérer bandeko. Abi mukuna epa ya baluba balingaka basi na bango babendaka bango bo comprendre babendaka bango eloko wana. Babendaka bango ngo ezala mulai. Na solo kwa mukolo. Bo comprendre kama zoloba. Niesa mukuna bi mukuna a confia ye mwasi na yewana abendaka eloko wana koma mulai. Bien-aimé, quel niveau? Mukuna, il n'est pas de Dieu. Bible lobby. Bien-aimé, parmi bana mukuna, mukazaka homosexuel. A Bengsen qui ça commissaire pasteur. Bouyebi ala ta ba pantolo ya ba homosexuel kangi na nzoto ya mukuse bo. Bien-aimé dans le Seigneur. Abimarana, un des musiciens congolais. Basala Mosina Mobali. Mukuna, il n'est pas de Dieu. Bien-aimé na loba ki na bino misana na bango ekomona epe ya nzambi sitelemi ba kukoya moko moko. Bien-aimé basangana kana butu ba ko détruire ngande ko na bino. Bien-aimé ba kokakate parce que je suis de Dieu et tout ce que je dis c'est vrai. Bien-aimé tala histoire ya mama wana. Mukuna à cause mukuna makambo aza kosala aza ko dénoncer côté moko boy pour akomisa côté mususu eza ba jeu aza kosala aza infiltré mukuna aza infiltré na côté na bandeko nanga ba combattant bolongola sentiment ba combattant ndenge bino botelema bofungola peuple congolais ba combattant botiana mutu na bino. Histoire inabino, il faut balingaka esila. Alors pour esila, il faut ba détruire bino moko moko. Il faut ba boma bino moko moko. Il faut ba assassiner bino moko moko. Boza fort. Nessa bino yango na partie à révélation ensemble. Na kutana na odombo, na ibisa odombo. Boza batinda mi nzambe. Na kutana na boketi wa yambo na komanda eso. Na ibisa boza batinda mi nzambe. Na kutana na Babé Masombo na Paris. Il est accompagné de sa femme. Na ibisa Babé Masombo. Boza ya nzambe, boza mission na bino. Bako infiltré bino. Bomona bino bo ba misu bazaki na bino. Ba tourna déjà ba veste. Boza tellement fort. Et bomi ye bakate. Boza tellement fort ba combattant. C'est les inos. Boza tellement fort. Ba sous boke bana ba journaliste. Nazo sabino ba combattant. Ne bisaka bokechu. Luka journaliste moko tumi bale karamaka na bango. Ko salga be miso pamba tina ba journaliste pamba. Ba luka ka ba boma bino. De na moni nzamba pambola comme ça la babiloko na yemoko. Quelle grâce. Ba pe bazolanda. Bino bozo réveiller batu. Ba combattant bolongo la sentiment.
mukuna aza ya bino te. Mukuna aza parmi bateau bazoloka ba exterminer bino. Mukuna il joue le jeu. Combien balongwa kini baya awa bakoma kina bino bazonga na bango kini? Combien? Bon, eloko sabaye ko ya ese boyebi. Bo mo te parmi bino misusu pe batika do ba solo la na ba o baya ki wana. Combattant bunda komba na yo. Bien-aimé ngai na bundaka naza combattant ya Jésus-Christ de Nazareth. Souci na biso batu ba yamba Yesu. Jamais na mutu moko be pona monia dénoncer faux pasteur comme ndeko nanga lukuta. Ngai nzamba ko révéler nga sosa ndeko nanga ou pas. Biso tozo bunda pona bato mabe oyo bakoti na Congo pona ko endormir peuple congolais pona ko lia bambongo na bango pona ko faire souffrir bango balingi ba école ezalate pour congolais zalaka bourrique botela bino mon internet kaka ko finga bato ba finga ka ce sont des illettrés, une bande des illettrés. Voilà, le Congolais est représenté aujourd'hui par une bande des illettrés. Yango le bobo alobaka. Congolais soko za muyibi ndoza oza prêtre. Ba Congolais ba yemba imana banzembo zaka ba miyibi. Bien aimé. Et puis ba monde ba prêtre bazo représenter Congo sikoyo. C'est du n'importe quoi. Congolais il est temps au lamuka. Même dans ma famille na Congo, so mutu moyo bala mwana bino aza licencié so ni babi muta babik et pardon. So ka coopérateur mo ta Angola yé donc il famille sepeli. Ba politicien to ba randa biso bongo. Le lobe intellectuel ba koma baza suna valeur te. La valeur te. Zalande coopérateur, zalande voleur, zalande donc courageux, voilà. Et on va le slogan moko boy, oh chancelo ko pamba, oh patati patata, oh voilà. Bien aimé, na verset bien aimé, na Jérémie chapitre 27. Jérémie chapitre 27, verset 14. Voilà, je lis au nom de Jésus-Christ, bien aimé, soit verset, Jérémie chapitre 14, verset 27. Donc, chapitre 27, verset 14 à 15. Je lis au nom de Jésus-Christ, bien aimé. N'écoutez pas les paroles des prophètes qui vous disent, Yoka, vous ne serez point asservis au roi de Babylone. Voilà. Car c'est le mensonge qu'il vous prophétise. C'est le mensonge qu'il vous prophétise. Babini, le prophète, Babini, vous ne serez point asservis au roi de Babylone. Ce sont des rois de Babylone. Système babylonien. Bien aimé, roi de Babylone. Aux hommes de l'église catholique. Aux hommes de Makamzo et c'est la Babylone. Bien aimé, bazo me maintenant enfer Babylone. Babylone la grande prostituée. C'est l'église catholique. L'église catholique, tous les politiciens bien aimés qui n'ont pas pape que ça la nini. Système babylonien, bien aimé. Tous les faux pasteurs, système babylonien. C'est le monde. C'est le diable. Bien aimé. Yoka. Car c'est le mensonge qui vous prophétise. Verset 15. Je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel. Je ne les ai point envoyés. Nous avons mis bien aimé. Et il prophétise le mensonge en mon nom. Il prophétise le mensonge en mon nom, bien-aimé. Oh. Afin que je vous chasse. Moni. Il prophétise des mensonges en mon nom, afin que je vous chasse. Et que vous périssiez. Et que vous périssiez. Vous et les prophètes qui vous prophétisent. Oh, Moni. Pourquoi ba kosa yo? Ponzamba bengana yo. Ndenge na jardin d'Éden. Dans ce pas ko kosa Ève. Poanine. Bit na iba Ève na adaba bimana jardin d'Éden c'est qui les cas qui penza mais pas bimisa qui bon na jardin d'Éden pour ba tout ça qui ni de côté yango ba faux prophète ba ko kosa bino poni ne ponza ba benga na bino na jardin d'Éden spirituel qui est le corps du Christ ba benga bino na bonzambe au kufyo ke li felo bien mais nzamba le bien qui mtatinda bango mukuna azana no lukuta c'est un menteur. Bien aimé, tala yoka bisoto yebindenga nyoko la kabasi ba benga ka tozo ba pela mukuna bele bomoni akepa un soi-disant comme prophète soki mbakadi un sorcier oya bimaka na nzoto na ye ya timona ka bimaka na nzoto na ye so mana nzoto no ndoki omoni botela Moïse mbi etanga ko ne kobo akepa ya mukuna sambelela ye basa bandoki botela tanga Moïse matuta soki Moïse matuta ko oui Moïse matuta je crois bo makabasi na yewana. Ben, boté la tango à Kedaki ko Moïse Matuta. C'est qui encore? Comment on t'en mais vous êtes comme oh vous m'avez passé là.
boyebi wa bomaka basi na yewana. Voilà. Bon, tela neti mutu wana. Bo tela mutu wana. Après que moi si na yetan avant kufa. Albi alingia bomangai, alingia bomangai. Azobenga batu. Nana zongsa libala wana. Mukuna. Nana zongsa libala wana. Mukuna. Ozomona, Timothée Wansanini akufi. Mukuna c'est un sorcier. Bien aimé, mon nzamba tinda bangote. Bien aimé, bon nzambe zali mutu akangamande na Jésus-Christ. Ben ko kangana mutu mokilité. Un vrai serviteur de Dieu à côté ayo kangamana été. À côté ayo kangamande na Jésus-Christ. Ben motela le confinement corona. Bango mo bakomi sa siko batu bo semba na bandako. Ça dit ba pesi biso raison. Tant que ça rabino ke bo semba na bandako. Amona rabiso bo balobani biso to ba antichrist. Le lo ndengene bakomi sa bino ke bo semba na bandako. Bien aimé. Nzamba lobi boy, là où 2 ou 3 sont ensemblés à mon nom, je suis au milieu d'eux. Yona ndaku na yona mobile na yoso busangani, nzamba za kati na bino. Yona ba na ndaku avant bola la busangani, nzamba za na bino. Pour lokona kolukani na l'église bâtiment eza nzambete. Ezali sa de mort. Bokena na sa de mort. Bien aimé, bazali ya nzambete. Na kina fasi na suka, ezaka ba malendisi, po ba ko lendisama. Bien aimé. Donc, na Philippiens, donc na Philippiens, donc na Philippiens chapitre 3, voilà. Philippiens, voilà, Philippiens chapitre 3, dans lequel on a verset 18. Je lis au nom de Jésus-Christ, bien aimé. Car il en est plusieurs qui marchent en ennemi de la croix. Voilà. Un ennemi de la croix de Christ. Il en est plusieurs qui marchent en ennemi de la croix de Christ. Parce que dans la croix à Christ, tout est accompli. Christ a accompli la loi de Moïse. Nous ne sommes plus dans la loi de Moïse. Nous sommes sous la grâce. Jean 1, verset 17. La loi a été donnée par Moïse. La grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Bien aimé, nous sommes sous la grâce. Tout est grâce. Moko bobayemba na sabino pe aza misala mabe atom stamos de nadaj baza bato misala mabe ba tout est grâce mais ba senga rabadim ba kanga rabajen siko quelle grâce bango bayemba mais tela ndenge bolinga bango na mona ba poster donc bozu ba commentaire na sabino Mathieu Lotunda c'est un sorcier pire yo na bigul fait comme un vrai congolais pire venez Mathieu Lotunda ça se basa bana ya Beni Hin na coutrement na façon de parler. Bon, on a bateau, c'est beaucoup de façon de parler. C'est la séduction pour vous séduire. Ou bakana misala ba kosenga ba offrande, ba kosenga ba dîme, ba kati misala ba bengi so temple ba bela tako bela. Bien aimé, ils ne sont pas des dieux. Ils sont là pour vous séduire. Nga na retour église bâtiment pourquoi na kena batu wapi Bible bi ba nouvelle pour ça le kola mi pepe na ko kanga mo pepe chrétien ça le kola mo pepe il est conduit par l'esprit si on a kanga bino chaque dimanche chaque mardi pourquoi na hôtel bino ni pendant 10 ans 30 ans 40 makamba lukuta et ça ka ba message nza bazo pesa ton message yé oyo pesi nouvelle yaki atongi arche atongi église bâtiment te arche. Arche ne sont représentés Jésus-Christ. Mon Dieu, c'est un dimela qui arche wana côté qui na arche wana bikisim, abiki samaki. Neti biso na nouvelle arche c'est Jésus-Christ. Mon Dieu, ce sont ndima ba message so côté en accord de Christ. C'est spirituel. Dans Matthieu 6 verset 6, Balbi entre dans ta chambre, prie ton père qui est dans le lieu secret, il te le rendra. Pourquoi bazo kosayo? Bien aimé, nakina verset na biso. Philippiens 3 verset 18, car il en est plusieurs qui marchent en ennemi de la croix de Christ. Je vous en ai souvent parlé et j'en parle maintenant encore en pleurant. Leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre. Ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte. Ils ne pensent qu'aux choses de la terre. Voilà. Mituka somo, bataku, babasi, bazan, denge moko na bapayen. Bible c'est bien aimé, un vrai enfant de Dieu. Il faut zala mobali ya mwasi moko. Tote mwasi ya mobali moko. Aye bako idike bana na ye. Be bango bali baza basali ya nzambe. Me baza na mwasi moko te. Ya basi baza na mibali moko te. Bana na bango ni bashegi. Bana bango ba vrai païen. Bien aimé. Boya pa ya Jésus-Christ.
Mukuna aza ya nzambe te. Mutombo aza ya nzambe te. Walesa aza ya nzambe te. Mbakadi aza ya nzambe te. Bien-aimé, baza ya nzambe te. Na o mususu yo na bosani kombo na ye na bosani ba kombo na bango Walo aza ya nzambe te. Denis Lessé, un vrai sorcier aza ya nzambe te. Bouté attendenge na bango te ba choko bani na mona mutombo ya a na brise tala chenette monene. Ngabi o mutu na nzambe. Bien-aimés dans le Seigneur, ce sont des gens charnels, les ouvriers trompeurs. La parole de Dieu déclare, gardez-vous des faux prophètes. Ils viennent en vous, en vêtements de brebis. Mais au-dedans, ce sont de lourds ravisseurs. Loup alia kaka brebis. Il faut dépouiller yo mongo. Bien aimé, il faut dépouiller mongo na yo. Il faut dépouiller même nzoto na yo. Il faut dépouiller yo. Bakunda babilo na porte à l'église na bango. Soko koti moyo bima ezaki. Comme fanatique kaka ndemo na musique. Bien aimé. Naza na frère na amour na problème na moi si na ye. Na kotanga kombo na été. Moi son do sambele pas pasteur, mon frère na bengi pasteur wana pas le balka moi si na ye. Pasteur a senga photo ya moi si wana. Bien mais est-ce que pour na sambele le faut pesa nga photo na yo? Est-ce que pour na sambele le faut pesa nga acte de naissance date de naissance na yo? Frère moi benga mbala mon abi ne fait pas ça. Bien aimé, plusieurs vous irez en enfer parce que vous suivez des faux prophètes. Ils ont une mission de vous amener chez leur père, le diable. Mukuna, c'est un impudique. Dans ce bino loko moko. Ndekomo ya mukuna. Na kolobate soza moi na ton neveu ton nan po boye baye. Po baye baye. Ndekomoko ya mukuna uta kisasa. Nsambe na likola zo kanga so na so kosa. Aloba nanga benebe ya longtemps. Aloba nanga frère, makambo so lubaka. Po na mukuniza vrai. Abingai. Mukomsusu kureki. Na moni taxi moko bebe koti na lupango eke na sima. Bien aimé, muku na bengai pona ke no mema biloko komela na mona mama Olive na Kabila ba vani do ba kitaki na taxi wana abinoka nzoto malili. Bien aimé, makambo nyonso muku na zo sala eza ba théâtre. Bien mais monde ya politique eza monde mabe. Moi, je suis en politique. Déjà, politique latine. Elle est dans la politique. Si vous avez la politique à ma bien. Si vous avez la politique à ma bien. Donc, c'est quoi intelligence, obscurci. Intelligence, lili. Intelligence, politique, mais ce n'est pas n'importe qui qui a politique. Il faut la menteur, il faut la manipulateur, il faut la rusée. Il faut la sans cœur. Donc les gens souffrent, mais toi tu es là. Pour ça, au salabatou. Biso tous abasali ensemble. Bien aimé, bo kabwana na batu wana nyonso. Ba combattant, mukunaza ya binoté. Bo keba bozala sentimentalité. Pour ba aussi sa bino moko loko la nguba. Pour makambo bino bolobaka, ata makambo ngana lobaka, ba sepelaka na bango te. Ba osala nyonso pour ba exterminer biso. Tokufa liwa ya nzambe. Et non, mutu moko boye, batindi po samsana. Atam to bakoti na pe mutu meza na volonté nzambe alingo kindi. Neti Jésus na volonté nzambe yemoko ale. Ami pese ke babomai. Bon ba eto yo bomai Jésus nzo ali nzambe le baki na esa yebaki ne fois kufa. Bien-aimés, réveillez-vous. Chers frères, chères sœurs, Jésus-Christ s'est donné à la croix pour toi et moi. Donne ta vie à lui et non à un homme. Maudit l'homme qui se confie dans l'homme. Confiez-vous à l'Éternel. Bien, mais le bika mouke pour eza malendisi. Mais donc c'est là que monsieur mobimba pour le cambona frère na ligne. Sur ce, que Dieu vous bénisse. Que la main puissante de Dieu vous touche et vous protège, vous et toute votre famille. Au nom de Jésus-Christ. Amen.